ya libo mokolo mwazomi na moko tope samedi 11 septembre tikali kanisele pa ya bana mboka ba bazomi na katali sanga ebengami association congolaise pour l'accès à la justice akaj na bokusi pambate ezali mokolo moye bakundola ki mibu zomi ya disanga lina uta ekelama pona yango bosengo koyebate na bokamba ya mwana mboka George Kapiamba mokambi ya disanga ya akaj asangisa ki bana mboka ndenge na ndako ya makita oye bengami show bezu uta komini ya kitambo pona kokundola mokolo mona wapepa iboko bana mboka baye bazwama ki esika ena ezala ba senateur ba député pe ba ministre pe bongo na bongo baye batalisa ki ya solo mosala moye George Kapiamba zali kosala moto wa yambozwa ki maloba ezala ki senateur Jacques Njoli oye atalisa ki mosala kitoko mwana mboka George Kapiamba zali kosala pona makoki ya moto André Mbata Mango molakisi ye pe lokola atalisa ki ete bango bansu bazali sima ya kaj pona droit de l'homme zokani ministre ya droits humains mwana mboka Fabrice Pwela ngambo wa ye atalisa ki te bilome baye bazali okati ya mbula matari bango bansu lokola bazali kaka kobunde tumba moko ndakisa makoki ya moto etosama kobundisa kanyaka kopekisa koyiba mbongo ya leta pe bongo na bongo eleko azwaki maloba mokambi ya kaj ye atalisa ki misala ndenge na ndenge bazali kosala butu pe moyi oyo ezali kondima mane kolo Congo démocratique na Afrika pe na molongo epa esusu mwana mboka oyo na azangaki te kotalisa na bato banso bazalaki wana bato ndenge na ndenge baye bango basila kopesa bango malakisi na likambo etali droit de l'homme pe kotelema makambo masusu se olibakuli na George Kapiamba azangaki te koloba ete akaje ezali wana mpona kotelemela mbula matari te kasi ezali wana mpona kosunga bakambi ba ekolo ete manso matambola malamu lolenge moko ne moniseli to pe vision ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya solo mosala malamu epesaka esengo sayo motema pe ekondimama na bato banso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mokolo mwazomi na mibale weyenga ezali mokolo moye bana mboka ba bazomi na kati ya lingomba ya politique ebengami Parti Congolais pour l'Alliance Nationale PK na bokusi basukisaki molulu mwa bango moyemba lengelaki mini congrès mpona kobongwisa lisusu lingomba ya bango na kotia bakambi basika pe bongo na bongo bosenge koyeba te bana mboka ya lingomba ya PK babimisaki mikano ndenge na ndenge oyo kosala te baleka na kotambola malamu mpona kolengela maponomi mayema koya mokami molandi wa pekan to pe secrétaire général Crispin Kabala pe molandi wa ye balekaki moko sima ya moninga mpona kotanga mikano miye mizwamaki wa pepai basakolaki te mokambi ya pekan mpona mikolo miye to pe président AI Edi Wani Singoyo Samonga Men akomi président ya libela mpona mibu mitano bakomaki lisusu na kosakola ete mwana mboko Olivier Kitenge Yesu akomi autorité morale ya lingomba ya bango nzoka nde sima ya mokambi ya pekan kolatisa autorité morale lamba ya pekan pe bisale lubisusu apesaki pe na boko bakambi ya lingomba lina pe azangaki te kotonda botondi na bato banso bazalaki esika ena uta mokolo mwazomi kino mokolo mwazomi na mibale na komini ya Masina se olibakuli na mokambi ya pekan atatolaki ete kandida na bango na election ya 2023 ezali nde Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokami wa ekolo ongambo ya autorité morale Olivier Kitenge Yesu tango azwaki maloba azangaki te kotalisa misala miyike miye Kitenge Yesu asalaki eleko azalaki na bomoi pe atatolaki te kandida na bango na election ya 2023 ezali kaka Félix Tshisekedi Tshilombo manso mabandaki na kimya pe masukaki na kimya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sima ya molulu ya kotia bakambi basika ya pekan nde esalaki te mwana mboka Edi Wane mokambi ya pekan pe autorité morale Olivier Kitenge Yesu babeta lokole na lolenge loye lelo ezalaki clôture ya congrès but ya congrès ezalaki to réorganiser parti pour to mieux se préparer pona ba élection ya 2023 ba élection niveau provincial na niveau national et puis to pona biso on a l'élection présidentielle en 2023, tout connu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Déjà candidat, il y a Pékin, on a la présidentielle. Eh bien, déjà que le couple, mon père, Nango, il s'est déjà Pékin. Et Togotia, Maël et Namoustala. Donc Pékin,
et continuer à se faire implanter tout ça déjà à 22 provinces. Et tu as le 4. Tu peux avancer, tu vas pêcher, tu peux ça partout. Je ne vais pas dire que le Congo n'a pas parti politique sans balober la précarité. Olivier Kitenge dit qu'on est en Afrique du Tchégué. Donc, on travaille que pour implanter parti. Donc, on travaille que pour gagner en 2023. À tabayer 10 candidats. Il y a Bissoka qui a Félix. On continue de diriger Mboka. Et on va faire la mission. Le collé à Congo, Dakisa Yambongwana. Masina quartier 5 mapela mingi penza na rai mapela ezalaki esika kitoko ya koleka tango engunduka tope train ebandaki koleka epai mituka longwa rai mapela kino kokende na Bekatef kokota na boulevard Lumumba kasi komona ndenge balabala ena ekomi mingi penza na tango ya mbula bavandi esika ebakoma ka penza na kwakoso mingi penza na butu soki balingi kokota na moto ya tukutuku okokota wapi ebongo mituka longwa rai kino kokende na wenzi ya mulondo kache twa kuna kolobate kasi ya kokamu ezalite na tongo ya lelo bana mboka baye bavanda kane sika mei ilungono moko ya bana mboka baye bayepi malamu penza esika eye ya rai muzindo ndenge zalaki baju mokano ya kolongola na ino bosoto ya basache boyo botondi na rai ya mbo ya kubwaka mabanga pambate soki mbula ya makasi ebeti bana mboka bako zongi la pasi kuna koleka seo libakuli na bavandi esika mei pe baye bazalaki kosala musala mona ya kokombola kolongola basache pe kotia yango na mutuka mpona kokende kobwaka yango batalisaki esengo na bango na lolenge loye aza yango na moni kelon bawasala mosala mo ezali bien tozalaki na moko basalite ezali yango awa me bango baleki esali bien balokolo nyonso malheureusement na regrete ka na mokie na motema mpona mo baolongola ngo na maboko fali mwa rado mwa nini ezala kwesa bango bien on a la baba salito ba le kala babo ka bilo rebelé baba tonga so to boli titano c'est ça bien te mena ba ko se la biso e ko ma kito ko ma ete ba isuté la porte est ouverte na ba tunyo so o wa monique ba ko ki ko soutenir ma nationalité na ba idé o to zo zo so que to ebi ma nationalité so ma yé to na ra maintes fois et surtout ma pela to za na rai ah donc nega ko moni population leni ezapenda to sali au sein population to za vraiment na esengo makasi na lolenge ko rendre ce image awa pambate esengo pe initiative oyo to za ki nango yango nde ekokisami lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tambola na mokili omona makambo tikete bise na bino te mona mboka chere bien okende ministre yangila kamambi ya transport voie de communication pe désenclavement ayoki mpasi na motema likolo ya makambo ma ya mona ki uta mokolo malobi moleki na commune ya nsele mituka ya transco motango nkama moko na tuku motoba na moko tope 161 bus ya transco marque mercedes basondola yango na mapango mibale ya bato ezwami na 3e rue nouvelle cité commune ya nsele Engebe na matatu li ya bana mboka, mituka me, basondola yango ne sika e ye uta mituka ya sika motango nkama mene na tuku mene yaki. Na boyende, bayaki kosondola mituka meye na sika e ye. Epa yesusu bakambi ya transko batali sakite, mbula matari yekolo Kongo demokratike bimisa misro miiki oli benga ya leta, mpo ya kubongisa mituka me, kasitra kate kino mwe mwalilo, iloko yoko na enwe salamite. Talantina, mwana mboka sheriben okende ya tungisa maki komonote, biloko ya leta, boko batokati na mboka bazareko sakana na yango. Na boye, ministre ya transport voie de communication pe désenclavement atombula ki mongongo pona kolobate lisanga lioko lya bato ya mayele lisengeli kosalema na lombango mpenza mpo ya koluka koyeba ntina ya likambo liye mituka ebele boye miyeleta ebimisa misoro mpona kosoba pe kobongisa yango kasi traka te boko bana mboka bazali wana mpo ya kobebisa mosala monene moye nkumu wekolo azali kosala mpona kotombola ekolo nsima ya commune ya nsele sheribian okende asololaki longo na basele ya transco Oliba Komei, asenga kina bango te bayi kampiko ba mepesa la mosala, pe basala yango bo esengeli. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana.
Mikolo mitikali miabotangi na tina telingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo di bengami te mouvement de libération du Congo MLC bale kabongo ko sepela mibu ntukumi bale na misato uta yango e botama. Nantina ena, mwana mboka Valentin Geringo vene, mokambi wa MLC uto yangumba mokonte Kinshasa, azare kolala mpongite. Talakate mokolo malobi moleki, mokambi ya Mouvement de Libération du Congo MLC yangumba mokonte Kinshasa, azare kina masolo elongo na ba président fédéro. Bokutane ba bango, bozara kina tina ya kuyekola, mayekani ba sengiri kusala nantina te, mibu ntukumi bale na misato ya mbotama, ya lingombo ya Mouvement de Libération du Congo MLC eko kakuleka na ntoki pe. Bobelo libakuli yango, senateur Geringo Vengne, aleka kina kulendi sa bango nantina te, basa la mostra ma bango bo elongo bani. Sa se pito yo kayemei, Valentin Geringo Vengne, denga beta kilo kole, libosu ye lobele ya biso. Lelo tokutani na ba président fédéral nyonso ya ville Kinshasa pona totala ndenge nini tokutana le 30 septembre 23e anniversaire ya MLC to sololi to tali contour nyonso ndenge ekozala. Je crois que to aborder ba contour wana nyonso suko to arrêter yango to communiquer le moment venu ndenge nini ko Kozala parce que vous avez l'anniversaire MLC le 30 septembre. Donc autour na yamonde to réfléchir to sali ba spenyoso. Anniversaire ambalo ezali to fêter ngo ndenge mususu. C'est-à-dire que to ko inculquer na ba cadre à partir les sens et à combat o to menaki poto koma bisiko to komi lelo. Tikate bisena bino te mululu ya ko kembera mibuntu ko bena misato ya mbotama ya Mouvement de Libération du Congo MLC et ko sale ma omokolo mantuku misato sans ali bois mobu ya koto mi bale ntuku bena moko uto engumba mokonze Kinshasa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Etuka ya Congo Central endingana ki mikolo mitu koleka na ndenge ya kosakanate. Territoire ya Mbanzangungu ezala ki bongone sengo yako yambali sangali bengami Force One yoko lisangali elizwami onte ya Mouvement de Libération du Congo MLC ya prophète politique singa ya Pakebo Jean-Pierre Bemba Gombo. Na bokambe mia mwana mboka Didier Kimbumbu, lisanga la Force One, dikenda kine tuko ya Congo Central, mingi penze na mboka Kansu, mpo ya kopika bendele ya bango, peko tombo la lingombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba, weten ena ye tuko ya Congo Central. Obokomi wa bango, bana ya mboka Kansu, sekteur ya Luzadi, na teritori ya Mbanzangungu, bayamba ki bantomo ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo na bolamu penza, loko la kaka bilili bizari kola kisa. Olibakuli yango, mwana mboka Didier Kimbumbu akendaki mpenza te Zambi, mosapi moko mosukula ke longite. Atambula ke longo, na mwana mboka Jose Ngoto, mama Giselle Samba, mama Clementine pebande koba soso. Esengwe zraki makasi, komono te bani ya prophète politique Jean-Pierre Bemba, bayamba ki bankoma la mpenza na teritori ya Mbanzangungu, mingi penza na mboka Kansu, epaye wapi nkumu ya mboka zwaki maloba, mpona kotali sate sasa ipi, pi lokola lingombe ya prophète politique Jean-Pierre Bemba e ye na mboka ya bango ba yambi yango maboko mabale na boye toyo kankumu ya mboka oya bengami na nkombo ya Matundu Jean-Pierre ndenge abeta kilokole tangu mungu ya boye wana ikuta wana ikuta tena na makwa la tu ha donc omuni tunyo kama ya mingi tunyo kama ya mingi Je me pèse à corps et âme, n'a pas fait Jean-Pierre B. Bumba. Bisso a nous donné à bouillir, Bisso, malgré tout ça, va conduire tout compte à la partie. Quand si tu fais un but, Bisso, mon Christ, Bisso, mon but, mon but, n'a pas fait un but, mon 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 but, Nasima, mokambi ya Force One, mwana mboka Didier Kimbumbu, yempe ya zanga ki malobate. Je suis cadena tokangio beko. Parti mosusu ekota awa. Moto mosusu ako sabino.
ndenge toye tomoni bino bino pe bomoni biso bozalaki bato oyo bazalaki lokola baoublie babosanaki bino me biso tomoni ke bozali bato ya motuya boza na valeur yango toye Jean-Pierre Bemba tindi biso alobi no esika wana lokola babosana bango biso esengeli tokoma kuna mpe toyebisa bango babongama mpe babanda kobongisa bato oyo ya bango oyo ayebi bango oyo mpe bango bayebi ye lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana lisese ya bakolo eloba te mwana moke abetaka mbonda bakolo mpe babinaka tika toyebisa na bino ete mokolo malobi moleki nsima ya nzanga komune ya lingwala eninganaki makasi putulu emataki mpe makala matikalaki bayeli ngomba ya politike ebengami mapart pour le congo mpc na bokuse oyo ekambemaka na mwana mboka moïse monsese ngoya junior bazalaki na molulu moko monene au quartier général ya bango eyezami na balabala nyangu uta komune ya lingwala bokotani babango bozalaki na ntina ya kolakisa omisoma bato banso te lingomba ya mpc lizali wana mpona kopesa lisungili ya bango na tata mokonzi wa ekolo félix antoine tshisekedi tshilombo talantina mokambi ya mapart pour le congo mwana mboka moïse monsese ngoya junior oyo babengaka ye likofi oyo ekweisa bayini ya bana congo ntango azwaki maloba atalisaki na bana mboka te etumba eyi bango bazali kobunda ezali etumba ya makofi te kasi ezali nde etumba ya bongo oyo ezali na ntina ya kotombola mboka te ekende seko liboso maloba ya moïse monsese ngoya junior epai ya bana mboka ezalaki lokola lingenda ya moïse oyo ekabolaki mai ya motane na ntina ete libota liponami na nkolo bayeba koleka mpe falo oyo alandaki bango azinda na mai maloba ya moïse monsese ngoya junior ezalaki maloba ya bozito maloba ya bwanya mpe mayele oyo epesaki esengo na bato ndenge na ndenge baye bazalaki oyo esika yango epai esusu boyeba te bokutani boye bosalemaki na bokasi ya mwana mboka jires kuwa mokambi wa mpc na federation ya lukunga ute ngumba mokonzi ya kinshasa oyo azwi longonya mpe akumisami na bato banso mapart pour le congo elenge na kati ya bakolo mapart pour le congo david oyo akwesi goliata yango ezali elike ya bana ya kinshasa mpe ya bana banso ekolo congo démocratique bayeba lingi te mbongwana ya solo eyingela oyo ekolo ya bango bokutani ba bango bobandaki mpe bosukaki na bolamu mpenza lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana nsima ya molulu moye bazalaki na yango boko bakambi ya mapart pour le congo batalisaki esengo ya bango na lolenge loye matine politike ya lelo ezalaki d'abord adresse ya président national chef du parti président moïse monsese ngoya junior po ya kotalisa na bayimboka ke mokonzi ya république démocratique du congo oyo ezali félix antoine tshisekedi tshilombo azali na forte population oyo ezali na nsima na ye atako badongolo nyonso bakoloba ke peuple eza ya bango me biso tolobi ke akobanga eloko moko te pamba te tozali na nsima na ye tokomona na kati ya kinshasa tozali na baparti politique malete oyo bakoloba na kombo ya population me population azali na confiance na bango te ebubiso lelo tolatisi rapport de force po ya koloba topesi polo te 5000 te mais awa bakomprendre ideologie ya mapart pour le congo en tout cas tant que chargé ya visibilité mpe mobilisation nasepeli mingi na forte délégation ya bakomune nyonso balobi iyo na vision ya parti mpc nzoka nde ye moko moïse monsese ngoya junior atalisaki ntina ya bokutani boye bazalaki na yango mpe mpona nini balataki eteni elamba eye bakoma desp yoka lokole matine politike ya mokolo ya lelo ezali lancement ezali lancement moko officiel ya yambo esuki wana te tokokontinue na bamatine politike na bakomune nyonso na baprovince nyonso po ete tosunga peuple congolais toinforme peuple congolais na réalité ya makambo ezoleka na mboka eza na bisika mosusu lotiliki ezali te me ya solo bokotuna mpo na nini lotiliki ezali te fati beto azosala nini me fati beto akuti bato oyo basali so tosangisi bambula na bango basali 50 ans soki tozwi exemple neti ya kenge tozwi na kikwiti
courage à la carte, mais à sa limite, y a moi total, il est de mon côté, toi accompagné, donc on soit pas moyen, on soit au consanguissa, donc on quitte pas à conformer le peuple congolais, la maman à l'icambo, elle a la vérité, y a mboka ya Congo. Espérons que le bas division spéciale présidentielle. Donc au simbi, mon compte à mboka, au simbi MPC. Si ma MPC lingolo manini, Congolais n'y a pas de membre ya MPC. MPC zali moto nyoso wazali kokone bien-être ya Congo. Pote MPC la kisi ma part pour le Congo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Eko mama kati na Biblia ya ete esengo na moto ya kufi kati na nkolo, zambi misra malamu miyasra kintango azraki na bomoy, mikolanda ye. Tiki atuye misena binote mokolo mwalelo, ezeri mokolo mwenene, mokolo mwoyako kiko bosa na yangote, zambi na mokolo mwalelo, dento manan zambi Jackson Mpo Kimputu, mokambi wa lingomba mwenene na ngambu ya Congo Brazzaville, ebenga mina nkombo te la reconciliation, akendaki na malite ya mbese ke nouvelle cité pona koti ya mbe likolo ya lilite ya tatana ya molimo nkondo boli ya Izola Kazimir oyo azalaki ntoma mosakoli pe mobandisi pe mokambi wa lingomba bima oyo atikaka nse eye uta mokolo mwalibwa sanze ya zomi na mibale mobu ya nkoto mibale na zomi na mitano. Na boye, si me akole kisa mikolo ebele libanda ya mboka, doma na nzambe Jackson Mpo Kimputu, akanesa kite lelo, eko kakozala mokolo moye, akopesa lokumu na tatana ya molimo boli ya Kazimir. Moto ya boboto mpe ya kimia, mosali ya nzambe Jackson Mpo Kimputu, akendaki ye mpenza kutia mbe likolo ya lilite ya mowei na bonkonde bonso, loko la kaka bilili bizali kola kisa. Nansima, moto na nzambe apeta kilo kole na kulubaka boye. Wete monsala monene papa wana sali loko la monsakoli. Monsakoli ya uwe azana bafantia ete mikolo nyosu. Asa monsala monene kuboko la biso na mate ya molimo. Alo nansima liwa na ye. Misala na ye ekufite. Monsakoli ya kukiko kufa. Me misala na ye kukiko kufate. Ya wana baza ki misala monene kwa ya salaki esengela ki nangaye kwa ya kotiki la ye fleur babonze la kafololo tujou na moto asaye mosala malamu mosala malamu ya salaki aza kumete fleur wana loko la mwana na salaki te na banzi te na ya kotiki le fleur wana kwa la mosala na ye po nangaye bumaki na mote manangaye loko ya zali polele na kenengamu kwa po mote manangaye zalaki polele na kwa kwa asosye batu po na ebi identite spirituelle na bangote. Oui, mais c'est que tata ou ya pesio matéo malam, comme ça n'a pas été. Peu importe le temps, comme ça n'a pas été. Je suis na peu plus de temps, papa wana epe manakad na kimia, pona mosala monene ya salaki. Papa wana zaki na bourgeoisie spirituelle, zali bozui benza ya moli mosan, ou ya kabeli biso ndambo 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 ndambo. Zalaki moto ya moto mokote, mme moto mosakoli ya bak. Ya solo. Kobota bana ezalaka lipambulu ko ute pa ya nkolo. Molimo ya ntoma boli ya Kazimir etondisami na nsai. Komono te bana ye abotaki na molimo bazali kokanisa tata na bango. Pe misala miso me ya salaki. Ntango azalaki na bomoi awa na nse. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. E bongi sama ki uta mokolo malobi moleki, mwazome na mitano sansa ya libwa, mobu ya nkoto mi bale na ntuko mi bale na moko, teba na mboka bebazwa monte elisange ya politike benga mi lamuka, bako kabongo kokita na balabala mpo ya kotambola. Botamboli baba ngobo zraki na ntina ya mambi matali politiki ekolo mingi penza koboya te seni ekolo Congo Democratic politiki kokabongo kokota na katikati te pe mambi matali mapono mekati na ekolo Congo bako kakopuse yango te pe kobongo na makambo maiki penza kati na politiki ya mboka. Kasi bo sengeli koyebate, bapolusi ekolo, bapesa kinzela soki mokete ete Martin Fayulu Madidi, elongo na Adolfo Musito Fumupa pebane ya Kinshasa, bako kakotambola na barabara na boboto bonso. Bapolusi ekolo Congo, bayaki na bokasi bonso, kokanga, kobeta, konyokolo bana mboka, makambo maebato baiki bazari koboya, bapolusi ya Congo Democratic bazari neno kokobana yango.
kati na bato ba yaba kuya ki motambo mabango mwana mboka ni wapezo mokamati bilili tompe cameraman ya Canal Congo Television pe Radio Liberté Kinshasa azwa ki li kamo ou eleko yango epa yesusu mopanje sango moko ou ya pesa kansango na ngambo ya RFI yempe lokola akuya ki na motambo ya bapolosi talandenge bazala ki ko benda ye lokola moyibi makambo maye masepresa ki bato soki mokete talantina mwana mboka Patrick Muyaya ministre yangira kamambi na bopanti sango na ekolo Congo Démocratique atombola ki mongongo pona kolobate makambo maye bapolusi ekolo Congo Démocratique basala ki mokolo malobi moleki malongo bani soki mokete na boye azalaki na lisolo elongo na mokambi ya bapolusi pe molobeli wa bango nantina ena Patrick Moyaya yebisaki libosi ya bapanti sango te bakoleka na kosala maso mpona koluka koyeba banani bapesaki mitindo te bapolusi baleka kosala makambo malolenge loye pe na ntembe te bapolusi bayeba asalaki bikela bina bakozwa bitumbu mpona kopesa simbisi nantina tembala ya nsima makambo ya lolenge loye makoka lisusu kozonga te ya solo botamboli ya bandeko ya namuka ezalaki ya kopesa mobulu te kasi bapolusi bayeba sengeli kotia kimia esika bato bazali bango nde bayaki kotia potopoto esika makambo malingaki kotambola na ndenge ya molongo talanti na lokolo ya Congo tomituni bongwana tozalaki koluka kati na mboka bapolusi ya Congo Démocratique neno basosoli yango te lokolo ya Congo ndakisa ya mbongwana.